Bonjour, bonsoir. Nalinga naseka botongani mpona olobela mibali. Eza na bafan club na ngai ebele ya basi babenga baodeklare bapapa baosepela te na bandako mabala. Hey! Yo papa, yo papa okomaka kita mata ankoro. Mposi bamwasi nobeka ankoro. Hein? Papa, totika makambo wana bankoro makambo ya kala. Makambo mama Tshala mwana ya mama Mbilia Bel ya ba Kasavubu eh na ntango Fally Ipupa ya ba parfait d'hiver hein moto akangi maison mère na Wenge eh kilelo nde makambo ya sika nde ya kilelo mibali na biso ya Kinshasa po basise mwasi na ye wana okosi mwasi na nga te wana okosi mwasi te okomisa mwasi te mwasi akozwa mobali hein akozwa mobali boye akanga minene lokola nano bama lokola bashiko kumu po ayebi ayebi kosise omona mwasi na yo okangama na ye mpama mobali ta il faut kozwa temps ya kosala mwasi ebele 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 bayebi ndenge ya kosiba mpesi na bango te mobali okomaka nakanaka mwasi abalolanga te yo mpe mobali mpe mwasi abaloli mpe baloli mpe bobalonana etongo ezalaka bongo ngono ngono okama mano ezalaka bilenga alobaka zaka bilenga alobaka mwasi po asala oui c'est normal na banda kolobela nani nano basi pas trop te hein bapapa papa yeba ndenge na osiba mama mobali kotikelaka te kaka mama asala te mobali sisi mwasi na yo mobali komela mwasi te bakita mata te bankoro banini te eh papa mwasi aza joue na yo te omeleli mwasi biloko okita te na mwasi omomba mosusu aza na likata monene ayeba osele ayeba gera likata na ye wana monene wana te omona ngo teke ya mabe me mwasi mosusu okuta moma okuta mobali mosusu anikata na ye moke ayebi ndenge akokumba yango ayebi ndenge akokumba yango okuma mwasi na kasi asuba mwasi na makasi mobali lelo akoma lelo avasiba mwasi ameli masa omeli batirbo e papa mela irsl epesa mwa énergie oto mai ya pamba omeli mai parce que mpo mai nini eza bongo aya nzambe nde motakela akomela mai bongo esanti ke bien esanti ke osiba mama bien omela no mama bankoro bakita ata non eya mabe makasi nanu nano papa eza mabe makasi bamibali boyeba mobali zwa temps mobali osise mwasi no na mini mwasi ayoka mpasi ye moni mwasi akoganga ah naganga naganga nakosika lokola nagangi mpo apesanga mbongo nakende na ngai mais aoyoka na te eloko te kosise basi ekeseni elobi vi na ngai mobina oswene a depuis na États-Unis abi abi mama mobali mosusu asise mwasi asise mwasi asise mwasi boye mwasi mpenza sentir que oui awa nga vraiment nakomi na suka azali mais mobali mosusu naosengi mwasi osi mwasi na minu osima mabele ya mwasi lokola moto ya quartier ozofina okamwa innocence te mobali asimaka mwasi mabele na tendresse osima mwasi mabele na tendresse mesaka mwasi mwana mwasi na tendresse boye esalaka mwasi ba bien mwasi bake wi mobali na nga akokomisa nga osimbi mabele bien mito mabele okende ne boye otie mwasi oyo ne okomi na ata omona osati ke mwasi de abakeke ya wi dasi ya boye mwa mobali osiba mwasi bakwiti osiba mwasi okomi osala likolo ya mwasi soki 20 minutes kaka likolo ya mwasi okitaka te oza robot oza robot te omona te mwana omibebisa osi mwasi kopike opike omisa mipetolo nazoboma ye ma yo moko nde omiboma yango omona mibali ebele ebele lelo banini oyo oh, nzoto na bino ezolembalemba mpo parceke bino moko nde bolingi papa si basheri na tendance na makanisi oyebi ke non lelo so nasisi mosala 18 heures nakoki osiba mama oui owesa mpe mwasi ozwi temps oyesi bamwasi malembe aza mwasi na yo kasi mwasi lokola lokola moto obunda na edingo te mimba papa papa mpe ebele bayebi na bango kosika nano mwasi basi te mobali akotika buka lokola mwasi kaomete averse nzambe na ngai parce que nipo obaka trop obaka baka trop mela mela trop mela bankoro banini bamakasu ezalaka te hein papa eh mwasi mwasi na yo moko oto makango makango ya yo moko eh ezalaka te ezalaka vraiment te mobali kei na mwasi na yo caresse mwasi mela mwasi mabele lembola mwasi baparti na ye heure soki omoni omoni ke wi mwasi nanga oza ne sali te libolo na eza solo te opesi ye mai na badouche baflate ebele tokotaka lokola. Donc nayebi te quoi, nayebi te hotel ebeba mpo kaka nakuta hotel te, franchement nayebi te soki ezala na mai. Osengi mai, asukoli vagin na ye, asukoli libolo na ye bien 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 bien. Papier mouchoir na bino eza wana, mwa leka ye na yo eza wana, osopeli ye mwa, olemboli ye mwa libolo, otoso mpo parce que mibali nyonso oza na mokoki na osomi mwa champagne na yo, osopeli ye ka champagne na libolo, libolo na ekomi ka kuichi kuichi. Oui, libolo ekomi ka kuichi kuichi. Mobali azotika libolo wana, azoyoka ngo ka bien. Mobali nanga, libolo elangwaka, libolo elangwaka. Wana mwasi amandi oganga. Mwasi ata mibali ata mille balingi ye, alinga na bango ye te, alinga bango te, parce que po ayebi ke ndenge yo omemela ye, alinga bango te. Mwasi mosusu, mobali aza na mbongo, ana nyonso yango. Lelo omona lelo basi lelo akolinga nga mwana na ya mokie mpo mobali na ngai ndako asibaka ndenge bien te, mpo ye asibaka nga bien, parce que mpo mibali ne bango moko biso mpasi tozalaka faible. Biso omona mobali likata elemba ozakaka lolemo no okanisi yango boye, okoti mwasi, obenda mwasi na motu na biso ya lidesu wana, oyeke okoti na mino, ayoka ne pasi na sisi no, ayoki ne asima moto asepeli na ye te. Mamoso moningi ere ere osali bongo, mona ayoki na bien, asentir na bien, ayebi ke oui, mobali na nga asali nga bien, mobali na nga vraiment, non non non, c'est bon. Bolingo emarchaka nde bongo, bolingo emarchaka bongo. Konte non, navandaka mwasi asala apesi nga baloli te, pesi yango. Mama, papa, lingaka mwasi balola o te, mibale bobalolani, ye oyoki gu, yo mpe oyoki gu. Kolinga te kaka yo ovandi kaka ye asalelo, ezala bongo te. Nalingi petit mwa yoka mana, nalinga basi na kuta na mwasi abalolaka nga te, nde bakomela nga na WhatsApp na nga nga te. Papa, so mwasi abalolo te, esi okomisi mpo soki okomisi mwasi ayoki bilengi mwa mama, akobalola yo kite mata, kite mata, obalola yo, obalola yo. Mibali ya toyeba ndenge osi babasi na biso lelo, bapapa bokoma, bapapa bokoma ovandaka place moko boye, kita mata encore nini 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 te. Papa, zwa temps oyeba mwasi na ta, oyeba bapoint faible ya mwasi na yo. Basi mosusu balinga osima osima wana mabele, ayoka bien. Mwana mosusu okosima na mabele, ayoki bien te. Mabolo, bavagin ezalaka deux sortes. Sorte mosusu eza mwasi mosusu ayokaka nde sentiment pas trop te, ayokaka nango mpenza trop te. Mwasi mosusu ozala osimbi ye kaka boye, ake na ye. Libolo mosusu kozala bandi, osise, osise, omelie mabele, omelie mabele, ayoka te. Mais place kaka moko oyo oyo oya osise ye, ozwi kaka lideso, nobi ndenge botona cameraman, zwanga na monoko nanga, omoni lideso na obinonga be. Papa atikaki na sentiment te, nakosuta ayoka nano sentiment, ayoka sentiment makasi, ofibe ayoka mpasi, aloba na ye te, parce mpo ayoka mpasi. Biso mpe na bino corrige mpe ebenda, ebenda mbutu mbutu. Mibali toyeba ndenge osi babasi lokola biso basi boye, na monene te, na moke, na na baparti nanga. So mobala osise na kuna, nayebisa bino secret nanga so nalobi ko bafan club nanga baoyeba saka bilenge alingaka boye, alobaka mpo nalingaka bafan club nanga ya DKM. Moni mwasi lokola nga, sentiment so mobala osise nga, asima mito mabe, nayoka bien, mposa nga kufa. Wana okoyokanga mwana lolo alantobi sala bino mpe osala bemission na bapekisa nonga mposi banga bien. Nalinga bino tellement trop ya club na nga, nalinga bino mpena trop. Ya na opesa bino conseil boye, parce que mpo bapapa bosalela yango. Lelo omona mwasi na ye, omona mwasi mosusu azali na mibali 4, 5 mibali, 5 wana bazala na bango na mbongo, bakipake. Mobali mosusu apesaki eloto masi, baje kaka bien, akangama nia, parce ah, navanda na ngai kaposi, nayoki na mini masaka na ngai, asibi nga bien, ombala asibanga bien. Ozalaka tala likata monene, oyeba ndenge ogérant te likata monene. So ekotika mwasi noka nanga mpasi, nzambe nanga, navanda nanga mpona yango. Wi, ekobelaka mpe nano biso ndenge mpe bino mpe mibali boloba boyanga mwasi mpe bobala te peti oboye, ndenge mpe biso moko mpe na bino ndenge mpe ezalaka. Ya mobali, yebani nyonso nasimbi awa, okende mwa mosusu mpe na makolo ne ka anamba awa, makolo ne awa, bamakolo omona se makolo na biso osala dikidiki boye, omona mwasika ye moko oyoka bien. Ba matoi awa osima mwasi ozolembola mwasi baparti awa na kingo, mwasi awa na kingo olembola ye, esala mwasi bien, esala mwasi nani obengo mwasi mpena mwasi osanti ke mobali nanga ayebi bulo, mobali nanga ayebi mpena ndenge ya kosiba nga. Ye popozaka popaka ovandika bono peti yango asala nga mwasi baposa ye bosiba te. Ezene yo nde motu nde osibeki, osibi yebi ete wana yebi asibi bien te. Toyebaka nde nalobela bino kaka bona toyebaka. Donc ma vala vala na kombo nga na suka ba fan club na nga bao balingaka nga, donc bosabone na DKM, donc jamais bozala desi makambo bien ba image oyo aza na posa oyo mobutu video privé na ye, parce que mpo na mikolo oyo nafungoli na chaîne na ngai ya SS video, naoluka mpo nafungola yango. Mais maintenant nyonso oza posa mpe ya video na ye ya privé, alasenga sur WhatsApp mpo ya bana na ngai nyonso to tozali. Donc toza vraiment, toza mpena mosala ngaka ndenge Nzambe ndenge atindela biso nde tosala mosala. Tokutana bino, ciao, bye.